Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vamu Television, etando ya bolamusi bayindo na pongi, etando ya bonsomi. Matondo mingi na bino baye bopesaka biso ntango nyonso liso na bino na ntina ya kolanda emission mokolo mwa lelo na nzela chaîne na bino Vamu Television, oyo ekoya kokati ya mabota na bino na ntina ya kotangisa bino mpe kolimbolelaka bino manaka na biso bayindo na kati ya calendrier africain, oyo ezali bongo bokoko na biso bayindo. Totondi bino botondi bino baye bozali kolanda biso awa na kati ya République démocratique du Congo, mpe bozali kolanda biso libanda ya mboka. Kuna tomoni bongo Nengo Ajika Kali neteni ya Goma, topesi bino bambote. Neteni ya France, tata Mpovesa Diawa Mpovesa, topesi bino bambote ebele, pamba te ntango nyonso bozali nsima ya Vamu Television na ntina ya kolandaka émission ye mokolo mwa lelo. Tobosani te ete na kati ya émission ye mokolo mwa lelo ezali esika wapi tozali koya kotanga, koyeba manaka na biso bayindo. Nde mokolo mwa lelo esengi toyeba ete kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso 17 kaka na sanza ya sambo na bopemi na biso. Tosili kokota ya sika bopemi ya mitano, mobu 132, mpe na eleko na biso ya mibale oyo ezali bongo eleko ya kianzu. Tokobalisaka yango na manaka ya bapaya ya solo. Mokolo mwa lelo kasi na manaka ya bapaya tozali bongo samedi le 27 mars 2021. Tolobaka ntango nyonso tokobalisaka yango na manaka ya bapaya, pamba te bososoli ya malonga ekokaka bongo kozala lolenge manaka na biso ezaleli mpe lolenge manaka ya bapaya ezaleli. Lokwa toali nano eleko ya transition, kosalela mpe manaka ya bapaya. Tala ntina oyo wapi toya kobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya ya solo. Tokokende kotombela lisusu bandeko na biso baye babotami bongo mokolo mwa lelo bambotama elamu na bisika banso iye bozwami. Totombeli na bino bambotama elamu, kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Tata Mokeli ekoka lisusu bon koyingela okati ya mabota na bino, ekoka lisusu koyingela na kati ya bomoi na bino, mpo ete bokola, bokokisa mai bosila koya na yango na mokili. Wana tokei kotombela mbotama elamu epai ya Nengo ya Ntimba lelo. Wana tomoni bongo mbasi ya tata lelo. Topesi bino bambote mpe totombeli bino bambotama elamu, yaya moyembi monene na kati ya lisanga bana ngango. Totombeli na bana ngango nyonso bosepeli mbotama elamu ya ndeko na bino mpe na libota lelo mobimba. Totiki esika na bandeko na biso ya régie kuna, tokei pa Nkumu Ngala komona bonzenga nini oyo ndeko na biso Ntimba bimeli na yango mpe kotia loyembo oyo tosepelaka bambotama ya bandeko na biso. Tosepela elongo na bango. Matondo mingi bandeko balandi ya Vomu Television ya solo. Wana touti kosepela mbotama ya bandeko na biso baye babotami bongo mokolo mwa lelo. Matondo mingi bandeko balandi ya Vomu Television. Tala esika oyo wapi toli kokende na suka ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Kasi tozongi lisusu kuna epai ya Nkumu Ngala kotala video du jour nini oyo balengelaki mpo na biso na mokolo mwa lelo. Tolanda video oyo na bokebi, biso na biso tokutani na nsima na yango. Bana Nzambe, mbote na bino. Mbote, ale mwana wana azwi bomengo, asakani na bomengo, esili. Ale amimoni kaka mpasi eleka komolia bilei ya bangulu, azwi likanisi azonga epai ya tata na ye. Bana Nzambe, mbote na bino. Mbote. Ah, mwana wana ntango azongi, alobi tata na ngai, Ko considerer nga lisusu mwana te, zwa nga lokola mosali na yo. Eh, eh, sikoyo tata wana alobi bobomela ye ngombe, bolatisa ye bilamba malamu, mwana wana te. Bana Nzambe, mbote na bino, mbote. Omoni makambo wana ekokani lokola biso bayindo toke kolanda makambo ya bamindele, tole bisuka badendo, tole bamakoso. Eh, eh, ndenge eza ndenge tolanda Yezu, liwa na biso Yango elesi biso bisuka dendo na bamakoso na bilamba tombola. Yezu alobaki aza ne ya biso te. Tanga Matthieu 15:24. Makambo nazoyebisa bino ba reverend ndenge batandaki ya bango nyonso bayebi yango nde balinga koyebisa bino te. Kalondo te. Sikoyo babande baluka baluka sikoyo Nini natiaki moto oyo? Nini natiaki moto oyo? Ntango na soki natali bino nabi ndenge eza boye, bayebi me babangaka koyebisa bino solo wana. Nasilisi biso bayindo soki tolandi Mfumu Kimbangu te tokobika te. Lobiko na biso eza na Mfumu Kimbangu. Tala sakolelaki biso boye, ateyelaki biso Abi biso bayindo ntango tokomiyeba tokosala bengundu mpe kokamwisa mokili mobimba. Bato na bato bazali na banzambe na bango na batindami na bango, matoi ya koyoka ayoka. Kaka nde nasilisi bongo na mbala moko na biso na tiki officiant bakoya kolongola bango na bengi pasteur titulaire, pasteur Lukwezo tonda mateyi. Donc choix eza te. Matondo mingi bandeko balandi ya Vomu Television ya solo. Towuti koyoka mai nini oyo Mfumu na Esongi ya Nzila na nzela ya mateya na ye butu moi ateyaka biso bana na ye na kati ya lisanga ya Vuamu, ezali mpe mateya mpo na molongo mobimba ya Bayindo. Tosengaka na bino ntango nyonso na ntango toali kotala eloko toluka kozwa ya motuya oyo ebimi na kati ya maloba ya Mfumu na Esongi ya Nzila. Tokotielaka bino baloyembo, tokotielaka bino bilili, tokotielaka bino mpe mateya na Esongi ya Nzila lokwa oyo totieli bino mokolo mwa lelo. Ezaka na ntina ya kopesa bino lisusu mateya oyo kokumbela bino boyebi na kati ya bomoi na bino. Botikalaka ntango nyonso branche na chaîne na bino Vuamu Television, mpo na nzela na yango nde ekolakisa bino ebele ya makambo oyo bozangi koyeba. Totondi botondi na bino baye bosungaki biso na nsima ya kamera mpo ete tokóma kitoko lisusu liboso ya bandako wana. Tozalaki bongo na tata Mbala elongo na tata Ntimba Superlatif, bango basungaki biso na eteni ya kamera mpe kuna eteni ya montage tozalaki bongo na Nkumu Ngala 9 Lumière. Totondi bino mpenza botondi. Mpo nini te totonda botondi na bino Nengwa Songo Mayunga, totonda botondi na bino tata Futila Mayunga, totonda botondi na bino mpe lisusu bandeko banso baye bopesaka biso liso na bino mpo ete manaka ya mokolo mwa lelo ekomelaka bino na bandako na ntina ya koteya. Bozwaka ntango na bino mpo na kolanda yango. Kimia ya Mfumu Kimbangu ekoba koyingela okati ya mabota na bino. Mpo na biso na bino, tokutani na mikolo mizali koya. Konso elamu na mabota na bino. Manaka ya Baindo, calendrier africain. Manaka ya Baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.